bino kaka ba vérité yango ba vérité yango botika lokuta vérité a solo soko za molobeli a fere gola vérité a solo eza fere za na concert na Abidjan fere aza eza comeback na ele 10 novembre oyo fere za na concert na Rotana fere za na concert na stade na palais du peuple botika ba vantile a koloba fallait sali bo fallait sali soko lobela ka fere oloba ko za vrai fere lobela nanu ba actualité a fere botika fallait na musika lobela fere lobela makambu ya fere fere za na actualité e belé mais azangi bato a kolobela ye depuis fere a lobeli makambu a comeback na ya retour na ye mutata moko te za kolobela ye mutumi bato nyonso ya fere ba koma kolukisa ba vie koloba bilobela Faire dans la posa ya bato kolobela et soto lingite tika mais faire na minute choza na posa ya bato kolobela pona concert na ya Abidjan concert na ya Rutana parler du peuple et puis retour na ye le 10 novembre botika ba vantire bino bato boza ko yana ba lukuta ba titre pam pam faire exact comeback ya faire gola yango Jésus de Nyasa za kozonga bogene Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas na kati ya chronique de Nest TV, masolo ya kitoko isalemaka et beta maka awa. Sali à toi coach Biol Mundabi, Babe Matundu, Dadi Akuza na pesi bino tumbote na niveau ya France wana. Bande kona ngai de partout dans le monde, c'est moi toujours Gilmas, mutu na bino obolinga ka trop. En tout cas na ko annoncer, na yep na za parmi ba toza ko annoncer bino le retour ya Jésus de Nyans sur le sol de ses ancêtres. Kalamingi te awaza ko kita deja les 10 akozala na kim bato ebele na ba réseaux sociaux fere ti nous a manqué azako ya azoya bino moko boyebi faso basalaka muto atendeki pona beaucoup de temps kozonga na ye basalaka ndenge nini bosale lata carnaval ko sala bien bozela ye pena bosepelisa ye parce que esika auti eza place ya biezai place ya biete mais le loza kozonga na kati ya batu na ye parmi batu na ye mabele ya bakoko na ye boya mbaye na plaisir bande kona ngai ngai bagolo na bagoloise bokotika la kosepela na ngai te parce que ba vérité na ngai bosepela kana ngote entourage na ko continuer koloba entourage a faire kozala na ngo bien c'est lobino Mais ce qui musique à faire, il faut que pour que Neliboso, ezan na makambo ebelo ya ko éliminer na vie na ye, a ko éliminer na pembeni na ye, ezan choix na ye, choix na ngai te. Toboye batu oyo bayaka pona ko parce que baza ko yemba bango, ne faut baye balobela faire. Ko ye ko lobela faire ango ezaka ko finga ka batu, ko comparer faire na batu. A un moment donné faire fois ala na batu oyo, ba ko lobela ye kaka. So ki makambo kolobela ye zati bafandi kimia mutu oyo azana au sein ya orchestre ya faire gola au sein azala musicien azala chanteur ya faire gola ce n'est pas possible bomona ka chaque jour az le kaka ko finga ka fali ce n'est pas normal et puis batwaza ko bisanga ke bongo kene ya finga kene azala kana orchestre ya faire ya falite ba Vincent ba Frank bazalaka na kati ya orchestre ya falite bango ba koki ko finga feri c'est normal parce que bazana orchestre bazana kati orchestre te mais mutu aza ko faire partie orchestre bozako sepela na mutu lokola Marc Aouz ngana ko sachane na chaque jour bolinga te akozwa 30 minutes émission mais 20 minutes aza ko finga fali 5 minutes alobi makambu na ye Ya fali ya faire go les amuke mais bino boza ko lobaza soda makasi za kaboy bosa la makambu na ndenge ya ko uvia ko fungola je musique ya lelo boza ko mema ngona systeme ya kala faire a pesi biso tout faire a pesi biso regarde moi faire a pesi biso acoustique oza suivi par tout le monde musicien yo sa monde ya Congo azobe azana posa ya acoustique Faire mutu a créer makambo wana. A pesi biso ba pyromane. A memeli biso rumba moko boy a reviser rumba a révolutionner yango na marque mususu avec une voix qui cloche, une voix ferrochromée. Aza na posa ya bato kolobeleka biloko na ndenge ya ki communauté té. Depuis que Faire a annoncé concert na ye na Côte d'Ivoire. Combien de bato alobeliye
batu baza bourré kaka fali boy fo ma vérité bimi fali azala ka bien azala ka bonte mutu nyoso ebi ke fere ale ki fali côté koyemba côté musique côté son fere ale ki fali mais ce so qui fere azo continuer te azo ko évoluer bien te puisque batu o baza kosala promotion na ye batu baza kosala marketing na ye ba ebi marketing te na koloba marketing nini boza ko memango kaka na ndenge ya kala ndenge ya kala même tulokola ko fiolo midi grand monument na biso ya musique ya Congo a reversa makambo wana yango bomona ka fe ko fiolo midi az na age na ye na musique za ko beta lelo bomona za ko bima ko fiolo midi azo bima presque azana esprit ya ouverture mais fere azana droit ya kosala makambo wana te presque il faut dala na ba coaching ya ba manager o ba ko yebisaka ye ni makambo nini ya kosalaka mais coaching to za kokomi ko sala coaching ya kila ya la con à la congolaise coaching nyoso boza sala ba congolais ba koloba boy so to sali boy e komi e congolaise na posa ya makamwana te congolaise ya comprendre que faire gola za danger et loko za kozanga faire eza ouvertir eza ma abimaka na le koloba ke kala et to ena na sala kineti kolemba kolobela faire c'est parce que batu tout au bazar lobe la fere bazo sala comparaison ya fere na makambo ya fere comparaison et comme ma fere pa ite au faut que lobe lelo fere asali regarde moi ezé loko moko et truc de ouf o ya kotika fere ya moko kotika la kolongola yango te et loko ata musicien moko te na Congo na ki Congo lelo na vie o na Congo o biso toza ko vivre na kati na yebite soto na misio kuyemba kare nsembu lokola regarde moi na yebite tamusu après biso generation musu batu akoya mais na kilelo boy mutu azati mais manager na ye nani mutu azo sala marketing ba nsembu classique lokola wana ezole kanango kaka boy après 2 mois 3 mois nsembu esili entourage wana mais ozomona ba nsembu moko epola nsembu lokola un coup nsembu ezanga mutu na makolo nzembo na benga kaba nzembo moko ba brillion eza nzembo eza na amete nzembo mutaza ko yemba ye moko azo ye mukolo nzembo ebi ke nzembo eza kitokote bota la nfaso fali ayembi amore na stade ba organ pamba me yende aza kuzwa mupepe parce que azana manager wa comprendre ke kobima wana esala ka bien entourage affaire au bazar ya ya fali au bazar penza pembeni na ye oyo ba musicien totiko la jamais koyoka ba ye kofinga bato ba ye kosala émission ya kofinga bato basala ka yango te mais to lobango pli yango tozoke ne plus de 1 an marka oza tika biloko wana lelo lobia olobaki soki fali abeti Bercy abeti soki concert na ye soki stade akomidien bika komibo makotambola bulumbu fali abeti concert omoni bilobela toza koloba yeso ki ayenda alekine mission alobela mise parce que basala ka pe ba briefing okoloba nini bokoloba bo aza pe penza a 100% combo ya ba musicien misusu a se focaliser na orchestration na ye musique ndeke ko beta place nini bakokende projet nini bazana ngo mais ye atake molobeli yazani ti porte parole direct ya jet set ya faire gola azan e porte parole mutaza ko ya na 30 minutes akolobela kaka adversaire na bango pendant que adversaire wana azobima adversaire wana azobeta adversaire wana azako azako teka mingi totika ba mbrema wana goro ya koya kolobela ngaba n'importe kwa Italie puisque ba vérité fo bo banda kozwa ka yango fo ba ibisa ka bino ba vérité faire za kilo niveau bato bazako gérer ye baza niveau na ye penza te moi si oya uti ko bima soki I am vita na sala ke monsieur pourquoi ke ba to azo finga contre silaka ezalaka bo mais ye moko a démontré bino ke au moins bo sala ka ba défense moko ezangi tina ye moko alobi ke baza ko chia ye ba bato dans les rues na ba entourage ya faire gol soki moi si wana bo mona ke déjà tant oya le kisi na faire gol c'est déjà ezalaki déjà c'est bon ezalaki c'est bon sika boko mona na entourage affaire wana toke ne koloba vérité ba auto zoto yoka ekoka wana bango boko sala management ya affaire
esika nini boza sukumi kitisa boza komi chana mal sika fedha zana conseil na Côte d'Ivoire tolo bilalo conseil na Côte d'Ivoire batu onyo so boloba ka bazaba soda makasi nani mutazolo bela conseil wana bo boloba ka ke bangonde bino bolingi bangonde nani mutazosa la promo marketing ko lobela conseil wana kutu mutata mo kote retour ya fere deja si annoncé en plus de 3 jours banani bazosa la promotion marketing ya ko ya ko ebisa batu ya ko tia penda ke batu na mato ke fere za ko ya boze la fere za ko ya mutata mo kote kaka to makambo komi boy fali boy ba vérité boy vérité exacte vérité za moko fere gola azozonga na Congo fere gola azana concert na na Côte d'Ivoire nde ba vérité wani fo bolobela tika lelo tellement que actualité za la kité au moins mak mutu nyos na mutu o pino bi vrai vrai affaire azolobela ka fali moitié ya émission fali mais ce que fali azali stratégie ya bien azoti kabino bolobela ka parce que boza ko lobela na négativité ezana batu ya curiosité bazoli nga bata la so makambo na za ya so eza ya solo e bazoki ne kotala kuna mutu azako gagner za fali za vérité eza fali soki bobani ko loba marka uza kofinga fe afali paske bamba ken piana baza kofinga bozo kenda kote puske ken piana tika la jame koza la musicien par rapport a marka uza za musicien bo tika bavantiri wana fe regola zana posa ya promotion soko zana posa ya kusala promotion ya fe tango ya ngoyo bo tika bilobela uzana posa ko lobela ya fe regola tango ya ngoyo fe regola zana des evenements Côte d'Ivoire na retour na ye akobeta so na rotana et puis na parler de na parler du peuple ba actualité ya faire ya ngwana botika ba polémique ya kolobake fe ezala ki boy tozonga ki boy et lukuta bolo belana nu ba vrai affaire ba vrai problème oza au sein ya jet set eza retour ya Jésus de Niance actualité alelo ya ngwana retour ya Jésus de Niance botika ba vantir na lobi na ngai oya koyela nga italie parce que nga lo baka ba vérité Jésus de Niance retour na yango wana asi anosi yango na ba page na ye mais ba oba lobela ke ba soit disa ba vrai vrai bazate bazako bunga